kombo na nga na miniature, photo na nga na miniature. Tour oyo nakolakisa bino ke nala makasi. Tolakisi bino ke toza na problème moko te. Bosiko bacréaka mpe kaka problème boye oyo nabota na sifa siko bebe yango aza kaka boye nde bocréa problème oyo bota na sifa soki simari siko bebe yango aza ti lelo bebe yango azokola te yanga na sifa moni nde bolinga kosalina lokoso imaginable bocree yango boimagine kaka botie ezocreelaka biso des fois ça nous fait aussi mal ezosalaka biso mpe basouci ezo parce que omona bato bapia ko respect kumba kumotuna oh tu, tu as un problème avec ton frère Omar ok on n'a même pas tozalaki lobi na palais du peuple ensemble na matanga tolai ensemble toyambani na matanga ya mwana Pierrot tolaki arrêtez ça tobanda apesa bino rapport tolopia rapport nde tolonga place tokende totina bino image toza sur quelque part. Nous avons des familles. Et il y a des mamans au monde à côté de membres de famille. Elles parlent librement. Wana batiaka ba commentaire moi ba otya pe commentaire. C'est ça déjà la mosusu alobi kutu tobunda tobunda oza zobala oza zobala oza zobala oza zobala ti tokomi tokutani tomiyambanelaki deja doti nga nazoleka donc soki eza na bato soki bakutani bayambanaka na sentiment lokola nga na président Caleb eza te po nga nabengaka ye toujours kombati ye abengaka simple simple homme sikoyo bino bolingi tokomona baproblème mpo na nini mpo na nini Heure nga naleki namoni basali vous avez aussi assez bien monté ça pour créer botie na flèche même pas on s'était déjà dit bonjour avant sikoyo hier quand on s'est vu na palais du peuple na palais du peuple soki tozalaki fallait bofilme mpe ya palais du peuple nde toyambani eza eza bandeko na biso ya bachronique bosala effort toza bato tosepelisa bino nde bolobaka sans biso peut-être bocreve na bapalais hein? Vous devez faire quand même un effort soki bovandi mpe na bandako bodefandaka mpe baartiste te baartiste mosusu bamonaka kaka ke bino nde bofingaka boya bino baartiste chaque jour bolingi kosalir bango kaka chaque jour toboli kobimisa so badémon tous les jours bosala quand même effort quand même faut que président Caleb aza mpe na vie na ye Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko. Na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya okobima chic, okobima ngebu ngebu. Yeah, ya sika eyei avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles et là pour vous satisfaire bien sûr le femme et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo Nada, qu'est-ce qui se passe nasubi na bilamba Nada, makambo ya mbongo osala yango awa namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso nde nada agence ya transfert na nzela abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko ce n'est pas possible nada moni moninga azwi mbongo napesi yo awa opiso tshumuna bato biso baetuka biso mbongo na nzela kanga mbanga yo ye kutu moninga mbongo ya mwasi yo na mamindeko lokola bayakasi bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Kiemba e. Soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mamini. Tokei. Nga na ya nanu epa na yo eza bien te. Bokomi ko créer ba émission et puis po bozwaka mbongo ya décembre oyo akotya kombo na nga na miniature photo na nga na miniature tour oyo nakolakisa bino ke nala makasi. Ils ont commencé ça depuis hier, je crois, ou avant-hier. Bosi bolé déjà, c'est koti. Eh, koti déjà. Moi, ma bende ne bobengaka, et koti. Bo stopper sur quoi, s'il vous plaît. Stopper, on n'a plus besoin de ça. Parce que tolakisi bino ke toza un problème monté. Bo stopper. Ba créer un peu de problème, ouais. On a bota na na sifa. Ce que bébé ngwaza. Ka bone bo créer problème, oh bota na sifa, ce qui si marie, ce que bébé ngwaza. Ti lelo bébé ngazo kola te yanga na sifa. Moni nde bolinga okosali. Mpona lokoso ya mbongo na bino ya kozwa mbongo na YouTube, vous nous créez des choses inimaginables. Donc imaginable, bo créer yango bo imaginer kaka botie, ezo créelaka biso. Des fois ça nous fait aussi mal, ezo salaka biso pe ba soucis. Ezo parce que omona bato bapia ko respect kumba kumotuna. Oh, tu as un problème avec ton frère Omar. OK, on n'a même pas. Tozalaki lobi na palais du peuple ensemble. Na matanga tolai ensemble. Toyambani. Na matanga ya mwana Pierrot tozalaki. Na matanga mata ya mwana Pierrot tozalaki. Arrêtez ça. Bon, tobanda apesa bino rapport. Tokolobi rapport. Nde tolonga awa place tokende totina bino image. Toza sur quelque part. Filmer. Arrêtez ça. Nous on est intellectuel et responsable. Si toi tu n'es pas intellectuel, oza zoba, alors arrête, fais tes biloko na zoba avec tes zoba. Nous avons des familles. Et il y a des mamans au monde à côté de membres des familles. Elles parlent librement. Wana batiaka ba commentaire moi ba otya pe commentaire. C'est ça déjà la pe alobi kutu tobunda, tobunda. Oza zoba la. Ouais président. Toujours combattu. Jamais abattu. Na simple homme. Na simple homme, simple fils de l'homme. Te mais makambo oyo nazo bango sur terre. Apparemment internet baliso bato baza na personnalité te. On s'était vu avant même. Ti tokomi tokutani tomiyambanelaki déjà. Donc ti nga nazoleka. Donc soki eza na bato soki bakutani bayambanaka na sentiment lokola nga na président Caleb eza te. Po nga nabengaka ye toujours combati. Ye abengaka simple. Simple homme. Sikoyo bino bolingi tokomona ba problème mpo na nini? Mpo na nini? Si tomikutanelaki. Si tomipeselelaki mbote na matanga. Président, tokoki banda mpe kose justifier pa bato boye te quand même. Tokutana, tokutana te. Pourquoi bango balingaka tozala na ba problème? Et puis je vais dire une chose, nos sœurs qui créent, pourquoi vous voulez nous séparer là où il n'y a pas la séparation? Depuis bobandi ko créaka ba problème poto kabwana, bozo gagner nini? Lui c'est un frère à moi, c'est un vrai. Il est vrai avec moi. Je n'ai soki eza na bato bazalaka ata na problème te na monde ya théâtre, eza ba Omar. Un homme très simple. Nga na benga ye ka simple. Simple homme. Ya benga nga toujours combati babundisa ye mais balongaki mpe kaka te. Soki nayebaka te bobundiselaka nga nini, je ne sais pas. Na milieu ya bato ya ba problème nazalaka te. Qu'est-ce qui se passe? Vous scriptez tout ce que je fais. Na ndenge na kotambolela, na ndenge na kolekela, vous les scriptez pour gagner quoi au juste? Lui c'est un frère. Bon, moi je pense qu'il y a bien cause. Faut pas savoir des dans le football, hein. Bon, un terrain football, chaque jour dans la caméra des zones. Comme ça, bah, on a un mouvement. Ah, qui a, à qui on s'est soulagé, hein, s'est soulagé, ah, bah, côté restaurant. Là, ça serait mieux. Parce que vous scriptez. Er nga na leki na moni basali, vous avez aussi assez bien monté ça pour créer, monter la flèche. Même pas. On s'était déjà dit bonjour avant. Parce que hier, quand on s'est vu na palais du peuple. Na palais du peuple, surtout aux Alagi, il fallait vous filmer puis à palais du peuple, net au Yambani. Bon. Eza, eza bandeko na biso ya ba chronique, bosala effort. Toza bato tosepelisa bino nde bolobaka sans biso peut-être bo crever na ba palais. Hein? Vous devez faire quand même un effort soki bovandi mpe na bandako bodefandaka mpe ba artiste te. Ba artiste mosusu bamonaka kaka ke bino nde bofingaka boya bino ba artiste chaque jour. Bolingi kosalir bango kaka chaque jour. Vous salissez chaque jour. Donc bolingi kobimisa so ba démons tous les jours. Bosala quand même effort. Quand même, faut que président Caleb Aza mpe na vie na ye. Ntango bozokende kotombola basujet ya boye, eza mpo ndeko ya mwasi madame na ye aza sikoyo na etani. Soki neti ye mpe natomboli kara deja quelque part seke azo néglige mwasi ya ndako moke, eza bêtise. Botika biloko ndeko, bovandaka mpe bovandi wana, bomoni sujet moko ya bongo ebimi, bino bodefendre, boboyi yango jusqu'à la fin. Gloria Olangi, mosala na yo nde yango wana. Gloria azala vrai na milieu ya bato wana, bomeka mpe kotala boyede biso, boyede biso tozala ensemble mpo tosala force au lieu que vous savez combien si bokaboli biso, vous nous séparez, vous nous siko bogani. Ntango bazoséparer biso, bazo affaiblir cope yango, cope yango ezokoma affaiblir. Likolo na bino ekomi baoyo moyen bajoue na baoyo eza te, baoyo fale bajoue na baoyo eza te, boza koaffaiblir biso. Et puis je mets en garde, hein, je mets quiconque na défi oyo nyonso aza surtout na Kinshasa, parce que là je suis à Kin. Otie photo na nga na miniature, otangi nkombo na nga, maintenant tokobanda sikoyo kolakisa force. Otie nkombo na nga, osaleli nga baanalyse de pointe, je te porte plainte, tokende no na justice. Oyo nyonso na interdire, surtout bato oyo nano ya Kinshasa, oyo nyonso, je jure si na tomba papa na nga, oyo nyonso akotianga na miniature na ye, akotanga nkombo na nga na biloko na ezanga ntina, je viendrai te chercher, je te porterai plainte, tokende kosamba na yo. Baoyo ya poto, oyo nyonso akotianga na miniature, je connais mes droits, je suis licencié en économie, j'ai fait aussi les droits, donc nayebi badroit na nga, nayebi les droits sur l'image. Oyo nyonso, moi je suis résident permanent en France, nayebi badroit na nga. Si tu mets ma photo sur ta miniature, tu mets mon nom, tu dis des choses oyo ezali mensongères, je me déplace, parce que je suis un homme très responsable, capable de se déplacer, de voyager à n'importe quel moment, à n'importe quelle heure. Je me déplace jusqu'à là où tu es et on y va en justice. Parce que quand on veut le faire, des fois bato mosusu oyo te tya na se baleki na yo, toliaka na YouTube, mais boliaka na YouTube, mais ekomi koleka, bolia na ndenge propre. Lui, c'est mon frère, c'est quelqu'un de bien. Il y a quelques personnes oyo baza na bapersonnalité, il faut to sauvegarder yango. Faut pas bolinga bato tout bazalaka asali, s'il vous plaît. Bato mosusu okoboma mutu mama tv, bomoni bino moko, alinga boma ye, akufa, il faut hôpital eza te. Biso to babata Kofi, bango babata Fally. Seke bato tozoluka nde bango. Naza présidente ya baguinéen a na Kinshasa. Abetela motema. Zela, zela, mima eu. Faut baréanimer hôpital ya te. Abeti ye nini? Bato ya Kofi, biso tooluka bango depuis toza kuna, tooluka bato ya Kofi, baza wapi? Omoni po biso tomoni kaka bato ya Fally. Be faut ozala na maîtrise be 52. Kao. Kao. Moi munoko, munoko ebomisa yo, munoko ebomisa bino. Munoko, TV oyo bokufa. 52, merci, merci, merci. Merci 52. Nayembeli yo mobali ya libala e, yolingenga na alona yo nde likia ya basantu esweye. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa. Nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.